Mbote na bino bandeko, eza wa bino mama Henriette Kilumbu Shembo. Natelemi lisusu mpona lisolo moko mpe ya pasi mpe mawa kaka mpona bandeko na biso oyo baza na bapoto awa. Masolo eza modèle na modèle bandeko, oyo tozwi tosali, oyo tozwi te mpe tosali. Histoire oyo ezali histoire vraie mpe eza pasi mpe mawa bandeko na ngai. Toza na famille moko boye baza kofanda na Londres, mais nayebi na ville te esika banda kofanda na Londres. Ntango aza kofanda na Londres, sikoyo mobali azwaki mosala, mwasi azalaki kobota bana, azalaki na bana mike, moyen asala mosala ezalaki te. Bona sikoyo mobali ntango azosala mosala, moko mosusu ayeli mwasi ne lisolo, alobi yo bamite ye bamite bamite e bamite te plus abimi na ville mosusu, ifo atambusa neti 2 heures, neti ba 3 heures du temps akóma na ville wana. Mais bayebisi ye abanda kosala soki azokende neti kobima epane na Londres, kokende na ville wana eza mwa distance. Abi bapesi ye mwa ndako oyo akofanda, abanda kosala 3 semaines, 3 semaines azongi na famille. Mwasi na alobi problème te, eza normal, eza nango mosala. Bandeko na nga batali mobali, nzoka nde ha tobetela sete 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 ya bato bamibali na biso basi. Toyebi te monde lelo tozobanga Nzambe te, tokomi na infidélité makasi. Mbe asi kokosa mibali, mibali kokosa basi. Ekomi ntango sikoyo mobali azalaki na cope na ye oyo apreparaki, azwaki deja mwana mwasi na mboka na ville wana. Sikoyo mpo moya bakutanaka eza te, kuna eza mosika. Yango nde mobali ayebisaki mwasi ke na mosala bapesi ngai, na mosala bapesi ngai place mosusu naki osala na ville, bapesi ngai mpe ndako. Baninga na ngai ekendaki wana, mobali ayebisi mwasi ko naza na mosala, nakei. Akei alaki mwasi, mwasi ayebi ke mobali ake mosala. Akendaka na ye, azongaka 2 semaines kaka ndenge wana, akendaka na ye, azongaka 3 semaines. Moko mosusu mpe mwasi wana akendaka kotala na mboka wana, azalaki mpe na camarade na Londres. Abi yanga camarade, nazwi mobali ye, nazwi mobali autaka Londres, me aka kotala ngai na ville. Yo neti kozala na Londres weekend, neti vendredi yo yaka, mobali wana kozala, tosala mwa barbecue, tolia, tosepela elongo, mpona seke naza na ma copine. Camarade mpe aboyi te, andimi invitation ya moninga na ye. Vendredi yango ekoki, mobali mpe kotene kuna mpe alaki mwasi ne ndenge akendaka na mosala vendredi na ba te. Abimaki déjà depuis jeudi, jeudi voilà, abimaki depuis jeudi, abimi ake na ville wana. Ntango jeudi abimi ake na ville wana, alalaki kuna, ayesaki mwasi nasaka ba 2 semaines, to mosala eza 2 semaines. Bandeko, vendredi ekoki, ma copine oyo afandaka na Londres aye kondima rendez-vous ndenge abaki bakoka kopresente mobali. Ntango aye, ma copine aye, ma copine aye, ma copine aye, il faut tosala barbecue. Abengisi baninga ne misusu, barbecue, bakotala mobali oyo nazwi ya sika, to enjoy boye mpe accord bafete yango, basere yango ezaki neti bafete ya babonane. Ma copine aye sikoyo, master type azalaki wapi? Azalaki na chambre, auta kosokola mai, azolata. Ntango abimi kaka boye, ma copine azalaki na cuisine, abimi na salon, abisi di moninga no aza pene oki ozobenga mako ma copine apesanga mbote. Mama, ma copine abima boye, baninga na nga bandeko, tobeta se te. Babi ata oyibi, ata obombani na sa mai, neti mai oyo nazomona, ata obombani na se ya mai, mai bato bazomona yo te. Ndeko na nga, un jour bakokanga yo. Ma copine abima na cuisine boye, aya kaka na cuisine boye, abima, ma copine atala boye, mobali atala boye, point d'interrogation. Bandeko, botuna nga nini o? Nzoka nde mobali wana azalaka mobali ya yaya mwasi wana. E Nzambe, mawa mpe soni o! Azalaka mobali ya yaya fi wana. Ntango abimi, mwasi aganga, atangi nkombo mobali, apanike, atangi ye mpe nkombo, yo awa, ye mpe alobi yo awa oyo nga na abi. Ah, nde mosala okosaka ya na ngai koyaka kosala, nzoka nde oyaka no libala awa. Bamoko makopi mpe atema bi nini nini, Marie nini nini, abi nakoloba mingi te, nakobengo na telefone. Makopi nazwi, asalaki ata babeki yango te na sakoshi wo, azongi, abengi yaya na ye: yaya, mobali no aza wapi? Oyo akendaka na ville moko oyo ville nayebisaki bino akendaka kosala mosala. Abiyaka tokutana na restaurant moko. Bakutani, leki na bandi kobeta lisolo. Mwasi atikali paniquée. Oyo mpenza ya solo ozoyebisa ngai? Alobi nazwi biso nakutaki ye, nzoka nde moninga yango mwasi oyo, moninga oyo abanda koyebisa nga ke nazwi mobali, nzoka nde mobali ya yo mobali, nzoka nde akosaka yo. Bavoyage nyonso akendaka bi, akendaka na ville wana mpona mosala, akendaka nde mosala te, akendaka nde mosala te, azalaka nde kuna epa ma copine na ngai wana. Mama, eyindaki makasi, eyindaki makasi, bandeko na ngai, eyindaki makasi. Mobali mpe kuna esika azalaki na libala, bianga bandeko, mobali kuna mpe azalaki na libala, motema ezalaki su bien te, mpo ayebi ke leki ya mwasi na ngai ake kobebisa mpe ye mpe na leki ya mwasi yango bayokanaka te, mpo mobali azalaka na makambo mabe, bayokanaka te na bacouloir nyonso. Il faut bakutana na leki na ya mwasi, leki na mwasi, leki ya mwasi ya mwasi na ye abombaka ye mingi, amonisi ndeko na bango mpasi mingi. Mobali awumelaki te, ekomaki 15 h 16 h, mobali asa azongi na ville. Oh, nakutanaki na Marie. Marie akoyebi so nini awa? Abi ayebisi nga nini? Ah, nzoka nde okosaka nga. Ebimaki trouble makasi, bandeko. Babe mwasi na mobali babundi, mwasi na mobali babundi, babengi ti polise. Bazalaki na bana mike, baye kopesa bango 100 mètre. Mobali afanda kote na ye, mwasi mpe afanda kote na ye, bakotala makambo bango na nsima. Bandeko, leki ya mwasi wana abongisaki to abebisaki? Mpo chaque fois mobali akosaka, oyo akendaka na ville kosala mosala, akosaka mwasi, bandeko. Akendaka te ya mokolo moko te, asalaka nde ba 2 jours, ba une semaine, 3 semaines. Ndenge wana ayebisa mwasi neke bapesaka bango mosala kuna ya ba une semaine, Ya bino bandeko mpe ti lelo nazoyesa bino, libala moko te, mobali yango arespectaka famille ya mwasi te. Donc ti lelo mwasi akoma kokolisa bana na ye ye moko. Mobali wana atikala na vie ya ndenge wana, yaye kolukaka bamakango, kolukaka basi kaka ndenge wana, kokende koto, ake kokosa, ake koto, akosi mutu, akosi basi, nde vie na ye mobimba. Bandeko, toyaki na Poto mpona koluka, toyaki na Poto te mpona kosala baaventure. Soki otaki Afrique na mwasi na yo to mwasi na ndako, okomi, bosali libota, bosali famille, botika komonisa bango mpasi, mpo bakofanda na fidélité. Mwasi ezala fidèle na mobali, mobali ezala na fidèle na mwasi, confiance ezala, lokuta ezala te. Donc soki tokoti na lokuta, tokoti na makambo mosusu, tozodétruire famille na biso. Tala lelo ekomelaki, balobi tout se paye ici-bas. Ye mobali wana akanisaki te bakokangaka un jour te. Abandani ekokosa depuis kala, abandani kozwa bafille depuis kala na Londres wana. Asilisi na Londres, ake kozwa, akoti tina baprovince, mais ayebaki te un jour ke mwasi na kokangaka ye, mpo ayebaki ke mwasi aza na bana mike, akotambola place nini, akomonelanga place nini. Tala, ebeti libaku mabe, leki ya mwasi aye kokanga ye, nzoka nde camarade na ye, camarade nde azobima na mobali ya na ye. Soni mpenza. Tochange, tochange, bandeko. Yango nde topesaka bahistoire vrai. Bandeko bazokendaka Kinshasa, ozokende obebisa mbongo na yo. Mwasi apesi yo mbongo, bokende kotonga, okomi kuna, oke kobala. Quartier nyonso, banda Lemba, Kingabwa, nyonso oza na basi, otiki na zemi, ozwi okimia na Poto. Papa, ekolandaka yo. Tout se paye ici-bas. Baoyo bazosala makambo wana, eyebi ke ezozwa, ezwi bango mpe oyo basalaka, batika bititi wana, bayeba ata kochange moke, mpo biso toyebi ke tozala mabe na biso. Il faut kotalaka mabe nini toza nango. En tout cas, lisolo ya pasi mpe soni. Mpe soki eza na bamisusu bakweyelaka likambo ya ndenge wana, bakweyaki lisolo ya ndenge wana, na baona bakweyeli te, bozwa mayele. Babi ozwa mayele te yo. Oyo eza bahistoire vrai, eza mpe baconseil. Nasengisengi na bino, bokota, bomiabonner na Henriette Kilumbu Shembo, bomiabonner na Henriette Kilumbu Shembo TV, surtout bajeune fille. Bokota kota, bajeune fille na nga, bokota kota, bokota kota, bomiabonner na Henriette Kilumbu Shembo. Na bapapa na bamama, bokokuta kolamba, bokokuta baconseil, bokokuta bahistoire vrai, nyonso eza na kati. Naza na mingi ta koloba. Eza ya bino mama Henriette Kilumbu Shembo, apesi bino bambote. Nadine Bola, Papi Bola, Omoi, Angélique, mwana Irlande, na bana nyonso ya Irlande, napesi bino bambote. Bozala bien. Eza ya bino leki, yaya, koko. Soki mpe boza na masolo mosusu, botindela nga. Soki mpe boza na baconseil mosusu, botindela nga, tokozanga te kopesa ba biso bandeko. Ok, bye, bozala malamu.